ONU elobi ezalaki nde bitumba kati na kabila evandaka na mboka Tsabi na Ituri ememaki liwa lya bato 12 o'mokolo mwa misato moleki. Mokambi ya territoire apesaki motango mwa 23 mpe atiaki bobomi boye na mokongo ya ba ADF. Minganga 266 ya Congo Brazzaville bazongi mboka nsima na koyekola misala mya bango mibu 7 na Cuba. Ministre wa yambo Clément Mwamba alaki kopesa bilenge baye misala. Israël esali boyokani na Bahrain, moko na bikolo ya ba Arabe na Golfe. Boyokani bwango bosalami na lisungi ya mbulamatari ya Donald Trump nsima na boyokani mosusu bosakolamaki le 13 août kati na ekolo ya Bayuda na Émirats Arabes Unis. Lobi mibu 19 mikokaki wuto badongolo meso babotolaki mpepo ya mibembo mpe bakweyisaki yango na ba gratte-ciel na New York mpe na Virginie mpe batiaki bombe bisika mingi na États-Unis. Donald Trump azalaki na milulu na Pennsylvanie, mbanda na ye ya bademokrate mpo na maponami ya le 3 novembre. Joe Biden azalaki na New York.